De Banza London TV avec Debrino original. Nayo vandisa mpe ya bino tout kobanda la dona mwasi ba divox monoko moke lokola bouchon makolo singa. De Banza London TV. Omela biso motakala kosi yo ti wanda okende na université, ozalaki nzoto no makasi, nzoto makasi mpe tikala olembo patro. Eza kaka matama nde ekoti yo mwa trop de clim, yango esema kolembisa yo. Me yo so batali yo mpenza, botali babiati nyo ya koto bozala ya okuba. De Banza London TV. Toye nde sikoyo kosala solution ya makambo nyonso. Tozalaki na besoin motakala na yo te, na tie ono mopanzi va na kiti na osisa na yo. De Banza London TV. I speak English, do I may like you? I'm all and stand up. Papa, ozwi mpenza bolumbu na obangi ata te mwasi ndenge asala ba 1 million de vie. De Banza London TV. Jésus mon meilleur ami. Rosini ameli biso mpe so motakala Rosini. Eh! Naseki koprêter nga rigueur te hein. De Banza London TV. Bobanga te, motakala koya ya se Rosni na ya, mo, ya, mo, ya mobali ya, ya mobali ya Debora Mokalu. De Banza London TV. Lokola nga nde eza biso nalonga bilamba nalaka pembe mpe en plus Nzambe azo su grâce otianga su velu nga so nazwi mai na nzoto na nakoma mosielu na seta lokola ngola moseka. De Banza London TV. Miso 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 na biso elongwa te eta mitakala. Sikoyo toye kose justifier, ezalaki bien te, ezalaki bien te. Lokola Rosini luko tya na otioko mutakala ya mwasi ya mwindo ate monene, internet ezalaka na base te. De Banza London TV. Naye kovandisa yo mura makolo mapekeshe, moto azalaka soki oloba fo boluka bozwa kashine bokanga boye mpo so te bozala infecté. De Banza London TV. Place alingaka nde bague te, alingaka bague te. Eyo moto toboka nzunga ma famille makasi ebale mozindo kulu ngongo na kati no bongo bokeno wapi. De Banza London TV. Bango baluke batouche maniki, boyebi teke ngai naka fenêtre na wabimela bino kaka na baantivol. De Banza London TV. Ta nde bokwei basuccès esili bino, ngai nasala bino, ngai nazala ma ngai bisika nyonso libende eleka ngai nakangamaka. De Banza London TV avec Debrino original. Mbote bandeko balandi émission na bino bolingaka tellement trop, balobi C4 Lidobi, la personne qui aime trop l'amour. Nalingaka trop bolingo mpo ezalaka nature na nga. Nalingaka bino makasi mpo otala nga na miso ase. Boza bien, hein? J'espère que soki okuteli na ntongo, ekuteli na midi, yamba bondi, yamba bontarde na yo. Nayebi ke bana Lwanda bayambi da babondia na babontar na bango. Pourquoi pas Brazzaville, ba ba salut de bamesana, salut, bonjour, comment tu vas? Po anite Kinshasa, la République démocratique du Congo. Uh, biso tolobaka mpena mbote, boni olamuki ndeni? Nalingaka bino mpo ozalaka connecté na biso. En tout cas balobi na chaîne na biso ya makasi, bocontinue toujours kosabonner. Balobi DML TV original, balobi DML TV original, yango nde makambo. Continue toujours kosabonner. J'espère que c'est ma toute première fois bomonanga na chaîne oyo, bocomprend epincha C4 ndenge ezalaka. Toyebela sur actualité awa nde bomoni C4 boye eza sur actualité. Donc sans oublier j'ai deux trois personnes oyo balandaka biso, bazalaka connecté na biso, surtout baoyo balingaka kopartage bémission. Balobi mon vieux Diogo Mbayo Bivula, ba bon séjour na Kinshasa, na bosan pete. Balobi Togo babudget, bambote no vraiment ebele. 120 milimo président, bambote no ebele. Balobi ambassadeur de la paix, bambote na bino vraiment ebele ebele. Maître rouge, famille Moshi mobimba, balobi Samuel Moshi, bambote na bino vraiment ebele. Nayebi ke baoyo natangi te, na otanga bino toujours kaka ndenge ezalaka. Toke sur actualité. Eloko nini oyo omoni C4 aposani susu pembe pene na bino mpo ya kosolisa bino na makambo etali actualité? Toza na baactualité eza eyele sur internet. Touti komona motakalize ya sere na biso Rosimi, touti komona motakalize ya ndeko na biso ndeko na biso ya mwasi Debora Lukalu, mobali na ye Yaniki. Tolobela no sur motakalize après avoir tokota na sujet na biso oyo na yo elebela bino lelo. Lelo naolobelaka sur baactualité. Nga na rataka na nga eloko te mpo namona nga mutu oyo oyatianga mandoki aza te, namoni mpe moto akota na kashwa molangi aza te. Nayesa bino ke nga na osala émission ya ram, nasala, namona mpe moto akenda nange epai azala te. Lelo bomoti na oloba na batentation, hein? Si naoloba na batentation boye, nayebi ke liza la belle mwasi ya mwindu, Nzambe adole ya yau mwasi ya mwindu na kati ya terre jaune, aoyoka makambo oyo. Sanura mpe moyembi aoyoka makambo oyo. Bandeko na nga, Na bana mokie na majabu mobimba génération kobanda na papa na biso Mike Kalambayi. Boti ozala na lettre ya divorce a yo na mwasi. Kala te toyomona Peniel bolumbu mitete misambwani. Nzoto oyo ezalaki te ya mwasi ya frère ya pasteur oyo toyebi ke non, un homme de Dieu lokola pasteur Mike Kalambayi, moto akombo mutakala ya mwasi na ye quand même mutakala yango mpe atesi monene na miso ya bato, mais azalaki na mutakala ne ya bien, azalaki na nzoto ne ya excitation, aexcité ye combien. Mais tokende mpe tozonga, nzoto no tozalaki na bosenga te. Mama, tozalaki na nzoto no bosenga te. E moto ase respecta te, bonga na oya mpona respecte yo. Yo moko obimisaka internet, ozwa buzz, ozwa gaz, ozwa ngala, oyeli biso motakala, biso mpe totali, tocliquer, toye nde sikoyo kosala solution ya makambo nyonso. Tozalaki na besoin motakala na yo te. Natie ono mopanzi va na kiti na osisa na yo. Nake kote ya mobali ya Debora Mokalu, papa ye Yannick kanda olobaka no trop d'anglais, trop de français. I speak English. Do I like you? I am all I stand up. Papa, ozwi mpenza bolumbu na obangi ata te. Mwasi ndenge asala ba 1 million de vues na bachanson religieux oyo, otiela biso mpe motaka na yo elembalemba lokola malemba oyo balia na lituma. Nde nayebi balubu bazala na nzoto ya minene, ata bazala na savoir faire nango te, mais ya bongo te. Eh! Bozaka wana bayembi, bato bazala so bandi oyemba: "Ah, Yesu, natondi yo, Yesu, napesi yo lokumu." Ngai nde bapata botiela biso mpato na Nkolo. Eh! Babino nde baozela bino na lifelo pena, bino pena na lifelo nde baprotocole, baprotocole ya lifelo nde babino oyo. Natie yo no mopanzi, naye kozwa ndeko na biso ya mwasi oyo ekobimela biso kala te a na nkombo ya Rosini. Ayimba kutu nzembo nini? Seigneur Abi, Jésus mon meilleur ami. Rosini ameli biso mpe esu mutakala. Rosini, eh! Naseki koprêter nga rigueur te. A nazalaki moto liboso te ya otinda ye bisika aza na Paris kuna, bisika ngana na tia ata lokolo te, azwa bapublier mutakala mpo nga navanda na ngwende na nazwa nakanga maboko te. Ne osala analyse nde na nga, boprêter nga rigueur te. Ntango akota studio, akenda koyembela Nkolo, ngam natinda ye. Ale lelo siko, après avoir koyemba, kosalela biso ba 1 million de vues, omela biso mutakala. Rosini, yo ti wanda okende na université, ozalaki nzoto no makasi, nzoto makasi mpe tikala olembo patro. Eza kaka matama nde ekoti yo mwa trop de clim, yango esema kolembisa yo. Mais yo so batali yo mpenza, botali babiati no ya koto, bozala ya okuba, ozala ya okuba. Sikoyo ti ozolela biso na bapage, tozomona ke non, bas'excuser boye, bozalaki erreur. Bino ezalaka berere nga seka to nga nde nafingaka boye, nde navandaka boye, nde nalobaka kitoko boye. Mpo ani te bomona mokolo mosusu mutakala C4 ekomi sextal, ekomi mpenza boye, mpo botali mpe C4 ndenge ya ye mpe ezalaka ya kotengama, ekenda mopanzi. Ka babino ntango omonaka babolumbu na bino o bolumbu boye, o bolumbu bozalaka eloko te. Rosni moyembi na Nkolo, oza wana toujours Bible na se ya lipeka, okomisi wana solo ya mapeka, bokomosala so basextape. Boya basi ya soni, boyokisi majabu soni. Basi oyo babala me bakesa basextape, mibali oyo babala bakesa basextape. Bongo boni boni biso ba babenga bato oyo babali te bacélibataire, bacélibataire, célibataire, bobanga te, bobanga te, mutakala koya ya Serosni na ya, mo, ya, mo, ya mobali ya, ya mobali ya Debora Mokalu. E yaya nga siko mpona oyela bino siko toko mutakala ya pinjeu na oyela bino mutakala ya pinjeu, bosala soni, eza bien te. Bato barespectaka bino na bonheur oyo bino bozala nango bongo, mais bozwi botiki yango bongo, boyokoma mbala mo bando olakisa mitakala. Après avoir kolakisa mitakala, bokoma kolelaka lelaka président save milimo motema mama bene te. Elanga likambo ya sexe stable oyo vraiment ezalaka nini? Ezalaka nini? Bokomaka so ovandi kaka boye mpo luka ocréer bete so ebeke non, actualité eza te, mutakala mbamo oye sur internet. Eh! Tala, eza bamitakala mosusu mpe excitaka bato lokola ngai nde eza beso nalonga bilamba nalaka pembe mpe en plus Nzambe azo sous grâce otianga sous velu. Nga so nazwi mai na nzoto na nakoma musielu na seta lokola ngola moseka. Surtout so boke lukanga na kati ya potopoto na pike yo pi na pike yo. Keba! Taba bino oyo. Yannick mobala mobala Deborah Lukalu. Oyo ozwa Rosny. Ba mitaka na bino mpe eza spécialité eza bien te. Mais na ndimaki te ke Yannick mobala Deborah Mukalu okozala mutakali elemba bongo. Olia pomme de terre te. Oh, bo bino ti bosa ba beze ebele boye nayesa bino boyaka epai na biso ba santabouin. Tolakisa bino mesure nini okotelema surtout bino mibali bapesa bino mpenza osanti ke mongombo bio. Bapesa bino mongombo bayambisa bino oyo oyambisa. Mais savoir faire bozalaka nango te yango ntango bosuka ba mitakala. Tina ofongola bino mokompanye na komia na komama pasa na bino. Bozalaka na soni eh? Bozalaka na soni babaka vo longola lipoti na miso ya moninga elongola tala na eloko eza na kati ya liso no moko tala eloko eza na kati ya miso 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 na biso elongwa te eta mitakala sikoyo toye kose justifier ezalaki bien te ezalaki bien te lokola rosini luko tya na otioko motakala ya mwasi ya mwindo ate monene internet ezalaka na base te ezalaka na sentiment te mpo eza mwindu luka ozala ata na mwa pembe mo bokoma ata na baorganisme ya carte oteli ata lepoke eluka obeta wa miosanseli oza na motakala mo ya pinti ya pembe mpo so bamoni nango boye motu to ozala eclat eza na baampleur nango wana kutu eza pour sexe pale mais sikoyo nayo explike mura de la presse ekiri ndika nabengi bino bofanda na kiti bino tu nde bozalaka wana bovanda bino tu nayo ovandisa mpenza bino tu kobanda la dona mwasi ba divorce monoko moke lokola bouchon makolo singa loketo toujours mayaka mwasi ba chwachwa oyo akoma lokola ntete na kati na bino naye kovandisa Yvette Kalombo mwasi atangaka atangaka nkusu mwasi alataka 4 kola mpo mana taille lokola C4 mpo mana taille lokola lèvre essentielle mama Kipamvita Manike de John mama bota Prince Babia mobali ya, ya Babia oyo akufa son âme repose en paix naye kovandisa yo mura makolo mapekeshe moto azalaka soki oloba fo boluka bozwa kashine bokanga boye mpo so te bozala infecte oyo kozwa yo Yvette Mayamba yo mwa mwasi oyo afandaka na nsima koko na bango na matonge bisika koko na bango soki bazwi batindi mbongo na poto euti kota vie na ya seruta na biso Karine, Ma, Karine Masamba eye kokita awa wale ya nzanza azwi mbongo wana ale ake apesi koko asali koko provision ya madesu na loso yo Yvette yo oyo oyibi na madesu na baloso ya koko na bino mwa mwasi mobwe aza na succès sur internet ampiaka mwasi asalite mwasi avimba vimba lokola moto balai te ba antibal yo na gouvernement babanga yo baoka soki oza chef de l'état oya mpenza boye kokokokokokoko eloko ebomaka mpe na voi na yo atakataka baso bapebaka te yo ozwa su yo odia babenga ko la fille ya papa yebake bala fille ya koko mpe bazalaka eh? babengi la fille ya papa est ce que oyebi ke bala fille ya koko mpe bazalaka oza na so bando oloba takataka mwana mwasi soki ozoloba il faut azalaka na bareserve nga na mobali nga na osala fierté na okende kobala babino il faut baluka babala bino malheureusement babino bozwaka bambongo na bino bosangisa yango ya cotisation mpo babala bino mpo boluka lettre divorce nga nayebi bino ti oza so obandi tshaka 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 ozwa kopo ya basoyi otondisa yango mopanzi boye mwa mwasi olobaka na basoyi oza moto olane te yo masibe sikoyo omona age nini na age nini na 25 ans to age ozalaka no na age nini nayeba mpe phénométrique na bino te boza kaka wana bobala me bamisusu bozobala bokoka mpe kosupporte mabala te yango babotisa bino kaka na bakikoso basala bino batouche na babar na nsima shisha omeli shisha nga mwasi ya libala moke kuna na ndenge akoki basali yo touche misapi oyo misapi oyo koto osala batouche na ekiri nzika ngai naye kosala bino soki otouche na bamisu na bino mpo na kokotisa mosapi na na bakati oyo ya bino te mpo na boyi mosapi na ngai eza sukama naboyi mosapi oyo oyo naboyi mosapi yo ndimi ngai naboyi touche nalingi te naboyi na nkombo ya maniki de john yo makambo oyo omoni okovandela yo mura bake mpe koyamba yo mpe na kabaka ata na chaîne pa ve na nga ken piana manike de john ndenge nano yo krieger no yo monaka oprote kaka na manike de john international mama l'œuvre essentielle mama kipamvita mama na prince babia Jonathan Kadima le grand cordon ba de longues jambes yoka mama oyo omoni ko yo lukosa oprete rigueur na ye mama oyo alingaka bolama mwana te andoki mais oui manika ndimi yango abike nonga na ondima onera mwana mwana azalaka bogar mwana ayebi koyemba ti manika azoreklame bongo eza mpo tata mwasi na ye bamemi ye po te na moyeke mpo asala autant d'année kisi njora batikala bamemi poto te mais ve na biso goga. Aye komema ye mikili, esali fierté. Pe en plus ezalaki si réconciliation oyo Manick de John basalaki na, na Kisi Njora, vie na biso Njora. Soki ezalaki yango te, Kisi Njora alingaki poto te, oboyi yango. So oboyi yango, prêter serment na ndima. Aza na droit ya olobelaki non, ve wata wata, il faut ve na biso wata memaka taka mta memi na chauffeur. Ake mikili. Manika azalaki na droit réclamer po Prince Babe awuta na kati ya orchestre. Yo sikoyo, yo ya yo nini susi to panzi nini oyo to sentiment nini oyo emelisi yo diambe ebeli na sa moi ya 13 heures, oyo ekomisa bato miso lokola motu moko misuli, oluka batata to bamama mikolo baloka bapesa 100 $ mpo babeto mwa moyane. Oke efandela Manike de John, yo ndenge oza bongo. Manike de John, tika makambo na ye, aza musicien bona boye, etali yo te. Mama azokotela mwana ye mpo ayebike mwana azalaka star. Prince Babe mpe alalaka bapede te. Mura kasi lokola ke so bovanda bongo, kolobaka nonga bakanga fakande liti yo kasi na Prince Babi ati olingo otumbola Manikele. Prince Babi abogar lokola ye bongo akelingelo pede. Yo kasi ata odondolo babongo ando oganga bongo pa Prince Babi, Prince Babi otikala otyoka te. Misapa Prince Babi so otala yango bien, ezalaka honnête, ebeba kutu lokola babiso te, eza basikama na ndenge ozanga koyeba. Mura, soki osilaki mibali sur internet, ndenge owelaka mibali na bana basi, soki omoni ke saleté sentiment wana esili yo te na Prince Babia te, nga mpe na yo otelemela yo mpo na Prince Babia, mpo nayebi ke mama na ye, ngai nde nazalaka na ye. Ngai nayesa bino oyo to manke Manick de John, ngai mpe na osele 1 million de vues na chaîne na nga, na ovanda mpe na bachaîne na bato mosusu baobenga na osala analyse na finga o. Mais bose respectaka, bosila actualité, bokoma okende oluka bozwa actualité na oluka ofinga, bokoekota e okifa Prince makasi ya Prince alingaka nde bague te, alingaka bague te. E yo moto toboka nzunga ma famille makasi, ebale mozindo kwilu ngongo na kati no bongo, bakeno wapi? Yo moto ososila gu e moto awelaka moninga, awela moninga mobali na moninga mwasi na États-Unis, ta mboka oyo azali osala ba yo, yo mura, yo osala combien de fois babillet mpo okeyo na mobali oyo ande owela na bokende États-Unis? Esimba te, mbongo ekenda na moyeke. Okozwa ata mbongo no to ande obeta ata batourne na batirki, ozwa mbongo osalela na mobali okende te, bapede bazwa te. Oyo ngai nayesa bino bakombo bino bozwa so, nga mpe na minike te, navanda na kombo na bino tu bazekete boyelo te, boye bogere te, boyebi gérance te. Yo omoni botrengale trengale kana ba 10 $ na ba 20 $ na bino na bapoche, boza bachaîne na bino efuta bino nde YouTube yango efuta bato le 23 to le 26, suki ekoma le 30 te lokola mondele. Borespecte banque, eh? Borespecte banque na bambongo na bino. Bokende kozwa baactualité ya bato mosusu, bolinga bando ovandaka na bango, olobi obrosa te te monoko no tchaka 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 babino, bokoma lokola bacaméléon. Avo koboto sote, avo luka actualité, fo mata ti likolo ya nzeta mosika te ya kokoti ti ozokwea, obimisa actualité oyo moko okufi yango. Omoni bokufa bongo bino, bosila ti bango nyonso basila na ntango ya Mobutu, bosila, bosila na bino kala. Bongi bondo lukaka baactualité na koma Manique de John. Nga C4 Lidobi, la personne qui aime trop l'amour. Nga so bolanda nga na kati na yango, obeta boye na suka osukisa posa nzoto. Nga na gu nayesaka bino, nga na ragu. Tala nga bien, le grand cameraman libenda nga, bafan na biso boprêter nga rigueur te a naloba eza actualité. Eza bango baluke batouche Maniki, boyebi teke nga naka fenêtre na wabimela bino kaka na baantivol. Ta bino tunde bokomba zekete te, bokwei ta nde bokwei, basuccès esili bino. Ngai nayesaka bino, ngai nazalaka ema nga bisika nyonso libende eleka, ngai nakangamaka ngelo oyo to ezalaka ya libende oyo sur internet oyo babengaka boye. Bino bozwa bakombo nyonso, bozwa bakombo badiva, bozwa rebo azongisela bino yango na liste ya baqueen badiva. Boza kote boyebi nga na telema na esprit ya basi, nabengama na micro, napesaka sentiment. Yo mbote mo ndenge asukisi bino. Yo ozwa kombo sur internet ezekete, yo ozwa kombo okenda boye. Nga te, nga na internet nayaka mpona oluka éclaircir bino na bavérité eza caché, bokoka koloba aloba te sur internet. Bato baotambwa na moyeke oyo apo ogangaka nga navanda na moi, je viens d'insele ke barespecte bisika oyo kosala vol oyo ozwa vol, kende kasi kuna ata na nini na soki na Sendwe, soki wapi na nini na nini na Cohydro kuna, okende na aéroport ya nini ya nini. Soki okende poto ti Gimisi ndenge aye na Kinshasa awa, atiki aye jet wapi? Na aéroport de Njili afandi wana mpe ye wana akangi makolo wana, baosala baclip, baosala makambo na aéroport de Njili. Bobangaka Nsele, tata no to koko na yo bisika akufa, bakunda ye wapi? Na Nsele. Soki oleki Nécropole to osukaka Kinkole na Nouvelle Cité, c'est moi. C4 Lidobi, la personne qui aime trop l'amour, silence des morts, nga aza wana so nakoti bino silence, bovandi bino tu bayeke te. Bato basila guta babino nde bomisieta bamitio batieli bango mungwa, bokokauka na bokauki te. Nayesa bino na internet na bolobi bien te, oyo eza avertissement. Deuxième chapitre eya lisusu na ovandelo kitoko na sa moi na melelo bangi, na meleli yo mpenza bangi na orépondre yo na eloko na eloko na point nango na olakisa oke yo mura ti owelaka baninga mibali na baninga basi, okoka te. Yo ata ndika po obimisa yango te, ata moseleke te nde bato na moteleke te nga na maleko mbele kati 1 2 3, obota yango te, okobota yango te banda loti lobi. Ocomprendre tani na oloba yo na yo na se. Donc naomonaka nga nde kobra na telemi sikoyo, nazwa mesure ya molai na yo. Bato bakola molai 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 na suka nango so omoni kaka aza kizengi te, omona makambo lokola acomprendre bien te. Bamura mo mobali mo bakola mai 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 na suka na bazozwa mapeka, bapesi ye carré angle. Après na se nango kote eketi brisé, akatana katana katana na suka nango kote makolo tilapia tabeta tia makolo kwa likaya bamo eke likaya bo etangaka huile euta bakota Bakongo oyo babengi na nkombo ya likwala, oyo biso na point na topelisa yango moto mpo lamba mpo makala engala. Il faut pelisa likwala moto sia. Après bolo bakende bino bolobi, bino bolobi, bino bolobi. Nayese bino oyo otouche na koma Manique de John, nga naza na mpona osala droit de réponse kitoko, mpo namoni famille to tata to mama moko te ayopekisa nga. E ta nde boyoki soni, ta nde boyoki soni, ta nde boyoki soni. Moto asokolaka mbala moko na journée nabela bamoyo nyonso, tozo étouffe bato na kati no kuna. Est-ce yo ozalaka gu? Yo mura, yo na kati no kuna oyaka gu? Est-ce yo mpe na kati no kuna moto akolobaka te nasengi bis encore? Yo basengo, yo so basengo bis encore, repeat encore na anglais, peut-être oko comprendre, repeat encore. Yo so basengo à la fois lisusu, basengo quadruple. Ta moto akenda mbala moko, babwakisi ye, batangisa so bisika so bamoni fu moto akima akota ata tunnel wana kuna, akebima kuna. Apo na suka na moto abeti boye, ayosala boye, système ekondele okwa moto ameli bombe, moto apandi so pi sur internet. Mibali asali to bango bakendaka kozwa bino bwana miso alinga mibali, bino bwana miso avandisa motu mpe osanti te moto afandi mpe na ndenge azeka te, bo baprésente mpe te seka te lilobi ndenge azala na bino, bopesa sentiment bino tani na si micro. En tout cas naseki mpo na akanda te. En tout cas nga alokotaka papier nabwaka te mpo nazwa zéro ko. J'espère que on est vraiment presque à la fin de cette émission. Nayebi ke fo na remercier bato na nga, vu que toza na mosala a toza vraiment epai ave na ngai Jogo Mbayo abetabeta e bayimana partout, babon séjour na Kinshasa, bivula babi Jogo Mbayo, bamboto no ebele Togo, ba babudget bamboto no ebele, Maurice Merveille, Tontine Merveille, bamboto no ebele, Jires Buluma, Ciseau d'or, bamboto no ebele, Kennedy Pogba, bamboto no vraiment ebele, Maître Rouge, balobi famille Moshi mobimba, bamboto no ebele ebele, balobi Samuel eto Moshi, bamboto no ebele, garçon mbiche, bagarçon bazala so baseki matama fossette baka bien esolo mpifo te 120 milimo, président motema ya mama bene, bamboto no vraiment ebele ebele, ambassadeur de la paix, bamboto na bino ebele, nalingaka bino tellement makasi. Les grands caméramen, moto aza derrière la caméra, balobi Denis Merveille, toujours na DML Télévision original, toza toujours kopinche kaka ndenge ezalaka. Yves Abdallah, bamboto no ebele, Teja mon petit Khalifa le Brésilien, océan maya monene, Jogolianga Manzo, balobi Luison bacharge motema, balobi boza tellement ebele tout port, bambote na bino ebele ebele, nalingaka bino tellement ebele ebele ebele, boza ebele ebele. Jene mon petit, balobi mama Chimene motema vi Bladi, bambote no mpe yango wana. Seruta na ngai tozalaka toujours, nayebi ke bato basilisili na bango. Naza na ngai so eloko oloba te, boprêter nga rigueur te. Soki omoni ke te natangi kombono te, seka la prochaine mpo esilaka nango te. Ezalazala toujours, nalingaka bino makasi mpo bozalaka mpe na confiance na nga. Tozoluka baproducteur, basponsor, makambo. Toza na maison d'habillement, oza na nini so esengi tosala publicité, on est là. Oza na petite entreprise na yo, osengi ke basala promotion, toza na mpona oluka osala toujours mosala kaka ndenge ezalaka. Donc soki Nzambe aluka ozonga te na actualité, sekata toujours ozalaka toujours wana mpona oluka opinche. Nalingaka bino makasi. Nzambe soki azonga mpona kobonga mokili te, bomona nga la prochaine fois, nga mpe na wana mpona kaka topinche mpo toloba ya sur actualité. Napesi les quatre nzoi de la presse bambote ebele, babisinisa mbombo ya mbiji mwana popia monene, balobi. Malu ya pembe, balobi ye wana mwasi ya pembe, mwasi azanga mbanda. Perle, balobi mwasi lituma, la perle, mwasi lituma, bambote no ebele. Bagroupe na biso tu ya WhatsApp, nalingaka bino tellement makasi makasi. Eza compte maître, moto alobelaka toujours Ibrator, bambote no ebele, nalingaka bino tellement makasi. Liza mwasi ya moyindo, balobi la belle na Sanyora moyembi ya solosolo, babi bango de staff Nsele. So omoni bana Nsele baya toujours mati, baka basophiste, eh. Kuna okemonaka basophiste so basophiste bato mayele lokwa nga. Soki Nzambe akozonga te, nga na bino à la prochaine émission. Bye bye.